Bienvenue dans le magazine Palais du Peuple. Ponabino, présentateur à l'élo, Yewana. Bandeko Mbote. O bozolanda lelo ezali magazine asika. Tobengi magazine Palais du Peuple. Ezali magazine o epesaka ba information na lingala. Ezalaka ebele kasi oyo pe ekoti. Nenge ekoti boye tobengango Palais du Peuple. Tozana katia Palais et Peuple eza bino. Boko bana koza ba information nyoso o bozaka nango besoin na katia magazine asika. Tobengi magazine Palais du Peuple pour avoir information na lingala. Yangonde tozali awa pour nabino to sepeli kuza nabino to kozala toujours nabino. Oyonde likambo. Information liboso etali o to bengi ba élection. Élection boyebi soki la kisinini boyebi nengezalaka. Kasi ba komi kotia mwa ba doute. Ba misusu balobi élection ekozala. Ba misusu balobi ke élection ekozala te. Etali mwa nungu na kati ya Kisasa, na kati ya RDC, même na kati ya Afrique. Siko magazine na bino Palais du Peuple ekenda ki kokuta na sikona ndeko ba bengi Pasteur Bosoki. Pasteur Bosoki Azali, pasteur ya église évangélique Christ bâtisseur. Ezali awa na Kinshasa, na commune ya Ngaliema, na quartier Ozone côté ya DGC. Ye papa Bosoki alobi selon ba prophétie ya papa Simon Kimbangu élection et kozala te. Alobi élection et kozala te. Alobia solo, to alobi lokuta. Biso, to tuna ki mituna, nde apesi biso ba réponse. Alobi nini, kasi, boyokae, oyo nde likambo. Tuba to loba, nkolo baba, alba ki, to loba nanote. To loba nanote. To loba nanote. Siko nkolo abi, a tomba te na toa ti, to lo, to loba. Yama to komo loba. To finga motote. Tout touche à moté. Tout est mêlé. Massacre du papa Simon Kimbanga Sakola qui prend la Congo Kinshasa. Ce qu'on a dit, Congo Kinshasa, Nima Massacre Liwana. Puis Massacre Liwana, Ezakwa Koko Kisama bientôt là-bas. Papa Félix Azalika Jean-Baptiste. Moussala Naye Azalika Saba élection. Té. Nabie. 2006. Basaba élection. Et Botakini. Et Botakini l'autre côté. Pour moi, je suis un peu plus de temps. Mais ça, c'est bête à terre. Hein? 2011. Et le Congolais, vous êtes Congolais. Vous êtes Congolais. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Et c'est le Maki. Et bon, 2018. Hein? Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu Félix a quoi endossé ma camoyo sur mon tournaï. Qu'est-ce qu'il faut faire? C'est-à-dire, il y a mon sanaïe à sa carte à l'étage. Ce qui est le président de Félix a sa élection et cause des prix chaotiques. Parce que il y a mon sanaïe à sa carte à l'étage. Parce que mon parcours à ma commune, quand on a dit à la commune, à ce temps où on a dit mon parcours à ma commune, il y a un dernier campement. Dernier campement, il y a un peu. Alors, Josué a bandi ko kata bato ngenga parce que babota maki na désert na bakata ki bangote. Na dernier campement, chaque Congolais bon la motema tout na bolam. Na dernier campement, Congolais yonso tika kindoki tika magie. Po te ngito kota na bolam. Po te mukolo oyo baza ko présenter puis on wen de Dieu bando ki bakokufa, ba magicien bakokufa. Je vous dis que Dieu va imposer son wen. Vouloir ou pas. Le col est aïe pour un col à bique à Zagasima Malobanaï pour Aïsanin et Kokisama. A Kokisama Malobanaï pour la Bolam ou à peuple congolais d'abord, il y a peuple noir. Suite,
et monde. Parce que, ah, les amis, berceau de l'humanité. Tant que nous avons commis un dernier campement. Dernier campement, les alliés, c'est qu'à Batou, mais la caté. Tant que Josué, Nabana Israël, Babali, qu'on met un campement. Ici, ce n'est pas la terre promise. La terre promise est là. Au téléman. Mira, j'ai dit que quoi quitter. Oh, nous sommes au téléman. Donc, la mira, j'ai dit que quoi. Puis, nous avons dit que nous passant. Rwandais, Burundais, Ougandais, Tanzaniens, aux en armée, aux en la police, aux en sécurité, aux en institution. Tant que nous sommes au Canada. Boyoki pasteur Bosoki. Alobi, selon ma prophétie, il y a papa Simon Kimbangu. Kasi tousuka ki onate. Magazine na bino palais du peuple et kitaki na balabala. To tindi otobengaka micro baladeur. Tozui moi ba réponse, moi ba avis, na ba opinion ya peuple. Bino peuple na magazine palais du peuple. Peuple bino bolobi nini kasi boyoka ba oyo toponi po boyoka bango. Oyonde likambo. Bon, makambo etali élection pona ngai nazo mona eza kote pate pa. Eza tantôt. Prévenez que enrôlement tang ezo salema na identification ba bureau msusu eza la ba matériel te. Oh, qui dit élection donc mutunyo surtout a participé na enrôlement. Pe aye bako voter ceux qui ebelé à bato ba s'enrôler té donc yango élection na pananga na moni kozala tango mususu kozala té tango mususu kozala mais ve nanga ezali ke élection zala pona toye bako pona bato ya sika o bako ya ko mema changement na mboka oyo enrôlement eza libre pona mutu nyonso. Ezate ke bazoko obligé mutu mais conscience ya mutu foyer baké pour lobby azwa carte d'identité il faut à s'enrôler. Congolais nyonso aza libre pour na enrôlement et puis congolais nyonso aza libre pour na ko voter mais siko faut ko yeba nani oyo zo voter faut ko yeba ba élection na biso ndenge ezo le ekoleka na RDC et que les cas partout dans le monde nani oyo to sengeli ko voter pe nani oyo to sengeli ko voter te yangwana ngai na ko encourager peuple congolais ba s'enrôler massivement élection ezali na mboka oyo il s'est obandi na processus de gens ya enrôlement awa to zolo ba za 3e ère ya enrôlement. Je demande à mes membres nyonso oyo bazo compétir pour l'élection ba se préparer puisque le produit ya liboso ya élection toye barango ezan enrôlement tant que enrôlement est bandi déjà ba, vous avez suivi madame ya rapporteur ya CENI a pesa ki déjà ba nombre ya ba centre oyo déjà pourcentage ezan enrôlé. Donc je demande à tout le monde na ba parti politique nyonso ba indépendant nyonso bazo kende na enrôlement na élection va se préparer bel et bien le 30 décembre tozana kati ya élection to ko élire exa constitutionnel exa te que non un cadeau comme ça non nous sommes ya déterminer tous les congolais après 5 ans toke na élection après 5 ans toke na élection c'est que na quoi sur peuple congolais ya oyé ba que non c'est sûr élection exa année en 2023. Na likambo etali élection en tout cas tozo kanisa makasi pe tozo kapasi mingi ekozala te toyebi nanu te biso toza na posa ezala mais na modèle oyo makambo ezo kende na enrôlement tozo ka ezo tepa ba désordre eza makasi na ba enrôlement ezo sala mamala mute en tout cas soki bakobongisa yango à la fin
pour l'élection, il faut mutunion soit à voter, mutunion soit à carte naïe. Enrôlement d'abord, nous devons être déterminés. Élection zalato et zalaté. Bah bongisa, il y a encore temps, il n'est pas encore tard. Bah bongisa, par rapport à l'élection, par rapport à enrôlement, enrôlement ça la mamalam, parce qu'il y a des gens bah se plaindre l'intérieur. Tous au monde à salama, bah désordre et belé, bah bureau ils ont fonctionné, bah machine ils ont fonctionné, ni on soit ils ont compromettre na déroulement à malam ou à l'élection. Totindi batunion so bah qui ne s'enrôle massivement. Na moni seni apesi biso déjà ba résultat oyo ko mema biso na mapona mikitoko ane oyo eza ane ya victoire to moni passe mingi na mboka na biso mais kasi tozo kende na mapona mi pote mboka ezo a changement soki mboka eza na changement ko lelalela ko zalate mutu nyoso ako se retrouver mutu nyoso ako zo musala et enseignement eko kende kitoko armée na biso kongolais ko sala kitoko population pe kozwa misala nzela ekobonga bisika bilutoliki ekozala mai toko lobela yango vraiment président oyo akobima akosala biso babie nyonso oyo biso tolukaka po biso population soki oyo tolukaka ekomi aniable tokomi kolia 3 fois par jour vraiment kolela ekozala te donc Congo ekozala lokola ndenge bamboka nyonso ya bapaya ezali tolingi vraiment lobby to sepela bana Congo ba vimba mabumu bana Congo ba lo balopoto ya kitoko posoko zanzala ta lopoto banda lo babatu ba oyoka te va yo banda okita ndeto sengi na batu ba sa role massivement le kola ngamoko na sanolaki na zana carte na ngai donc na ndimito ke na maponami pote lobby to batela ekolo to kenaki ba classe poto batela ekolo na biso Congo pona na misala ya lobby. Congo Kinshasa, na katia otobengaka ébullition yaba parti politique. Ezo continue toujours koyamba ba parti politique. Kasi tozali na démocratie yango wana ekotika te. Tokenaki kota la parti mususu boko découvrir yango lelo. Komo nango A B C D. A B C D oyo elakisi Alliance des bâtisseurs pour le changement et le développement. Ezali awa na Kinshasa. Siège national ezali na balabala Mpozo na commune ya Kalamu. Bino tuboye biso bofana na Kinshasa bobi place ango ezali facile. Siko tokutana kina CG elobi secrétaire général ya parti komo naye Ndeko Joseph Banze Banza. Ndeko Joseph Banze Banza a salaki rencontre na ba cadre ya parti politique ABCD. Ezalaki ndenge nini? Kasi Bolanda Oyonde Likambo. Parti politique Alliance des bâtisseurs pour le changement et le développement ABCD Namokuse et Kambamina Yemoko Manamboka, secrétaire général Joseph Bonze Banza, l'homme fort, l'homme du changement qui ne requille pas Motoaza déterminé pour un changement. Azalaki na mobange na réunion na siège national au Ezwami na Avenue Mpozo numéro A30 na quartier Matonge na commune ya Kalamu na ba membre nyoso ya secrétariat général. Alobelaki makambo ebele lokola ABCD ezali li sanoté ezali nde changement. ABCD a s'accroché à memi ba valeur pour na ko changer Congo. Alobeli susu tozala na bolingo po na mboka. Tozala lisanga bomoko totika ba antivaleur totika lokoso ya mbongo pona po yango nde ememaka bokabwani na mboka esilite boyoka abakisi lisusu ABCD kosua na bitumba songi songi pe kofinga ezala kati ayeko sukisa yemoko mwana mboka Joseph Bonze Banza asengi na bana nyoso ya ABCD bazwa conscience pona ko changer Congo. Bandeko tozali na Congo Kinshasa. Oto bengi RDC, République démocratique du Congo. Kasi na ba anemo boe ezalaka Zaïre. Zaïre ya Maréchal Mobutu. Maréchal Mobutu azalaka pe na armée na ye. Ba misusu bakufa kasi ba misusu baza vivanti lelo. Tokutana ki na moko na bango
Oto bengi ndeko capitaine Bosenge. Capitaine Bosenge azali ancien militaire oto zali ko benga phase ba ex phase force armée zaïroise. Azana gradia capitaine. Aza ancien ya EFO Kananga, école de formation ya ba officier awana RDC na Kananga. Ndeko capitaine Bosenge ayebi makambo ya armée. Eza makambo asala pe ayebi yango. Yango atali nenge ezalaka na époque na bango, armée na bango, na l'époque ya maréchal Mobutu na Zaïre, na armée lelo nenge ekoma. Alobi makambo susu, il faut échanger. Eko échanger nenge nini kasi boyoka ndeko capitaine Bosenge na magazine abino Palais du peuple. Oyonde likambo. La précision de mettre l'armée en tout salon. Et là, on y nous zanga pour tous en unité d'élite. Et là, mbongo, mais mbongo, ça mouke. Mbongo pour tous mettre sur pied. Unité d'élite, mon co. Hein? Il y a 2500 hommes. Et ça promet tous zangi mbongo en athée, tous zangi ben instructeur. Et ça promet la volonté politique. Voilà. Le mot, problème, le mot magique, volonté. Volonté politique na biso moko. Ngande ko na bo na koma même il y a pas longtemps, il y a une semaine au tiko kotsa mkanda mususu. Au moins chaque mois na kotsa mkanda, mais ça n'a jamais na suite. Sans suite. Sans suite. Bandel solo na biso ya 2001. OK. Il y a 20 ans. Et ça n'a jamais suite. Et na comprendre nga yango ke volonté politique wana ezalité. Mais mukolo ba rwandais bakoyoke ah basi ba mengi bato ya mubuto ba po bazaka na somo wana James Kabarebe place on azali ona yebi azana somo wana abi ah bato wana o bazaka na ba mayele na banani basi ba récupérer bango baza quelque part baza bona boy o komona même langage na niveau ba table de négociation ekondinga ndeko na ngai mundele mutapekisi biso to sala yango te eza volonté na biso politique nde eza te. Magazine Palais du Peuple et Kenai Kobeta moi tourna Kasangulu awa na Congo central kuna toza toujours makambo ya armée to Kenai ko kuta na siko na ancien combattant ba o ya kala mona bango akangami ko na Kasangulu lelo akokisi 88 ans akota na armée na 1953 to Kenai ko tuna ye yepe idenini azanango o etali armée na biso ya lelo boyokaye oyonde likambo. Balakaki biso yango bakopesa toujours akate balakaki biso yango na bamikondite balingi bokozwa mindai mindai deke bapesa biso mindai yango towana tozaki na mataji tozana na mosala ya soda ti mosala ya soda yekosila topanzani tetikali komona minda yango te nazaki presida azangi azangi nani azangi kasampupu otepo minda yango ekosala ngai eloko te ezaka eloko kolwa tepo okwelakisaka monto oyo azai mosala azalaki mosala tola te ezali kaka mokolo ya makambo etai kisoda ezali okokolwa te yango kaka aleso oboki makambo yango esilia osungi olongeli yango te yango na ndako na oyo na ntango na biso ezalaki fre oyo ya sika oyo ezali manyamonyamo na ndengeni po makambo bantu baza kosalaki ezali ndenge makambo basalelaka yango te alor na ntango biso tozalaki tozalaki kosala makambo ya solo bon bamikonjo bazalaki liboso bango moko bayebi eloko nini bakokosala po Congo central ezala malamu arme ya lelo ezali kola arme wa biso tozali te arme ya lelo ezali arme ya nyamonyamo bango balingi kaka maboko milai ya moyebi balingi kosala ya sikolokeli ya kokotela biloko ya bantu biso tozalaki na makambo wana te tala ndenge tozali mboka ebebi mboka ezala malamu te po bino bamikonji bazala liboso bomaka ndenge akobongisa mboka mpo mboka ezala malamu. Bandeko na Kinshasa to lalaka to lamukaka pe kasi to zaka pe ba nouvelle moboye et sala biso pasi mingi na motema to monaki semaine passée fillette oyo ba soki na mbwa pe ba bomiye
Mbwa ango ba bengiye pitbull. Pitbull ezali chien moko ezali mbwa ezali très dangereux. Na poto azaka kutu interdit. Azaka interdit net na ba pays lokola na Allemagne, lokola na Australie, ba Canada, pe na Danemark, na États-Unis kutu armée na bango o ba bengi corps de marine e boya mbwa wana e kota na ba base militaire po azali dangereux na agressif. Kasi biso na Congo bambwa ango est-ce que toyebi yango ba pitbull wana nde tozotuna botala ba mbwa o bozomo na ba imajo botane bazali botala musculature nde bazana ngo bota pe ba minu na ye ningeza ba minu soka tsuyo bozomo na kaka de otali bo na ba image bozotala ninge bazaba ba mbwa ngo très dangereux siko boye ba pe que ba mbwa wana ba liaka na bango ebele ba damaka deux fois ou trois fois par jour. Yo mo neko congolais o damaka combien de fois par jour? Et puis kolia na ye eza fufu na Thompson ite. Alors toye belape ba makambo ango ko saka na ko ba mindele ermo boe eza pe ko compliquer la vie botala siko nenge ba accident e komi ko koma na ba mbwa ba bengi pitbull. Oyo nde likambo. Kasi bayanke balobi ekosuka boete balanda mbwa na banzete na ba machete bakangaye na suka basayi nini botala. Oyo nde likambo. Biso dozu solution ya mbwa bomaki bébé wana yelo wa bébé wana koti mabele biso bayanke to bominde mbwa wana yeyo to lia e bongo te ya to lia e bani biso wana changu to lia mbwa wana yo pit mbwa kende. Awa ezalaka Zaïre. Na 1991 to viva o bakoma ko benga pillage. Pillage salama partout na mboka Zaïre na l'époque. Kasi esprit ya pillage nane silate ezaka kana esprit ba congolais. Kana mingite mardi le 28 février accident mo esalami. Camion ya mapana voiture ba tout ani kasi batu au lieu ba kipe mutuka ba ke ko kipe mapa me na model nini oyo nde likambo. Tu cherches un problème et tala ba diose tala diose. Batu, babiose wa unwa mama mapa, tala wa. Yo, oti kome, no, mapa. Pesa na bagyo na angu. Babiose wa unwa mama mapa, babiose. Oh, yo, nga sali musa. Ise mwai papa. Gelo na mapa kuna. Yo. Gelo na mapa kuna, gelo na mapa kuna na okende. Nala sali musala na okende ngalema. Gelo kuna. Tupisi muto. Nana wato hospital yo zo kuna mapa kuna yo. Mapa kuna muto. Ake tiki wa malaki. Malaki ya singa. Ose mapa. Kita wa wato mapa. Mapi onse wa unwa mama mapa. Tala opio. Mapi onse wa unwa mama mapa. Tala batu wa kufye. Mais ma biose va occuper de ça. Mama, Emi. La police est exacte comme ça, tu n'as pas d'accord là. Papa,
bandeko na ngai Kinshasa eza na makambo ebele mikolo na Kinshasa moi ezo beta na niveau moko so ezo beta ozoka penda tension e matiti na cerveau yango wana eskoma ko sala basi surtout soko kangami na kati ya embouteillage preuve ezali botala makambo lekaki na kati ya embouteillage botala bien botala ba image wana oyo nde likambo. Banakini, botala batata oyo, na balabala bakomi ba boxeur. Arbitre, oyo ezali roulage, bota, gauche, droite, et ba papa mikolo vraiment na kati ya balabala, nyonso wana pona embouteillage. Papa gouverneur, tala likambo o na kati ya Kinshasa, palais du peuple pe ezaku tala, vraiment. Botala, ba kombo oyo esengele salamanga na ba ring, loko ba Martin Bakole na ba Yoka. Vraiment mabe, boye kitoko te. Roulage a komi arbitre, e loko oyo eza likambo. Congolais azaka na motema munene kasi soki atomboki keba yango isalami mikolo yo bomonaki ke ba congolais ana Kinshasa ba ke ku signer na ambassade de France pour na ko manifester arrivée ya président Emmanuel Macron bota la moins extrait ya ba image tozo la kisabino siko. Macron M23. Congolais. Ah. Ici c'est l'ambassade de France. Oui. Alors viens avec ça. Ils ont abîmé les murs d'autrui. Macron dégage. Comment on va pas refuser les visas français aux Congolais vraiment? Côté Moussousou, peuple congolais, Alembi koyoka toujours ben information, babomi na Bunagana, babomi na Rutshuru, babomi na Masisi, babomi na Beni, congolais akomi kolemba. Yango nde ba congolais misusu ba komi ko réclamer arrivé ya ba russe awa na RDC. Ota ndenge manifestation elekaki en faveur ya République de la Russie awa na RDC. Oyo nde likambo. Сегодня в Демократической Республике Конго, в столице Киншасе, я с конголезскими активистами организовали автопробег в поддержке Российской Федерации. Эта акция была организована второй раз. Первый раз было в прошлом году после начала СВО. Na français balobaga, après la pluie, le beau temps. Kasi na Kinshasa na biso, après la pluie, ezaka ningi nini. Bino moko boyebi. Kasi toke pe komona ke tamu susu ba eumo boye, après la pluie pe e komaka pe le beau temps awa na Kinshasa. Soko bozoni manga ite, botala nanu image oyo. Oyo nde likambo. Tala, moi non yo aza ko nage. Ba piscine ezala ka lisu soute na kati ya Kinshasa. Kasi ye azui piscine na ye privé na kati ya ndaku na ye. Ndaku na bango, mais malgré tout, mawa mingi po wana eza ba conséquence ya ba inondation na kati ya Kinshasa. Moi nango aza ko sepela. Akomisi penda après la pluie, le beau temps. Bota, tchobo!
Oyo ndeli kambo. Magazine Palais du Peuple. Eza magazine ya peuple. Na magazine oyo, ezali pe po na bino po, bo pe sa biso pe, ba image na bino, ba photo na bino, ezala pe ba boutique na bino, ba établissement na bino, ba nganda, ba boîte de nuit, ba restaurant, nyoso, boza na accès awa na magazine Palais du Peuple. Ya mwana to bengi Palais du Peuple. Po Palais du Peuple, eza po na moutou nyoso. Alors boya, boya rapide, boya rapide, cause en retard été. Yangonde, toko ban d'abord, na rubrique à liboso, o etali mariage. Bota la nenge, bandeko oyo, basali mariage moya ki toko makasi. Kinshasa, biso tolinga rumba, tolinga kobina, yango wana festival rumba mokili mobimba. Et comment ko se passe chaque année? Oui, et comment ko leka? Ezali organisé na ndeko na biso Didier Mpambia na agence en communication ba bengi Optimum. Année passée ezalaka. Année opé ekozala. Kasi pour vous comprendre bien. Botala nenge le kanaki na ngoo année passée festival rumba mokili mobimba to bengi festival fire. Festival ya munene ya rumba, rumba congolaise oyo ezali reconnu na UNESCO. Yangonde option et salamina optimum obozomona awa dirigé na ndeko Didier Mpambia. Année passée et salamaki siko en collaboration rumba mokili mobimba 2022 na centre Wallonie Bruxelles. Yangonde ezo pesa lokumu na musique na biso po ba misusu bakanisa que musique na biso ya rumba et sila ndokande ezo bini sa tala ne bazo ko bina tala ba redi amis bazaki présent na ba kosholomide bazaki présent bangonde bataki mouvement na bilari na marine kakonde bazo présenter na Deborah Mutunde bazalaki na pointe yangonde salaki pena mouvement ambiance na ba inosbi bato ebele bayaki na bana braza bazaki présent lokola ba roga roga bazalaki lokola pe ba ibrator pe bazalaki présent ba karma pa bazalaki présent na bato ebele ba star ba otaki bas tout partout ah bozon ma Didier Mpambia bozon na ministre na biso modero bozon ma professeur Yoka bozon ministre Nabiso Catherine Katungu bazo sala ba discours pour la kisa que rumba ezali. Bandeko awa poko découvrir makambo ebele na Palais du Peuple kasi ndeko soza besoin ko somba terrain
terrain olingi okoma propriétaire a na Kinshasa. Eh na ebisio tala element oyo place ango ba bengi ango Toronto City. Toronto ya kunate, Toronto ya awa, ezali awa. Toronto City. Toronto City VIP, yoka ba avantage. Toza 5 minutes pour mon fleuve. Toza pembeni na site ya Vodacom. Makambo teli réseau, bozana. Tozali nzinga nzinga ya quartier d'investisseurs, tu comprends? Ah, Toronto City VIP de Maluku. Pembe na mai, mpepe moko naturel. Wana poto, hein, ba diaspora nyoso. Olingo s'investir na mboka na yo. Toronto City VIP de Maluku. Epe sa tuezo teka ba espace kitoko. Kolongwa place d'azar, si yo mona prince, to passo la nzela. Toronto City VIP de Maluku. Eko sunga yo ozala na projet, ozala site touristique. To pe otonga villa na yo. Ah, papa. Benga papa Willy. Benga papa Willy na numéro oyo. Ta numéro do chelibino. Benga. Na mwa mbongo mukie. Osombi espace na yo. Bandeko, téléspectateurs, nazana esengo mingi parce que bouti kolanda le tout premier numéro ya nouveau magazine abino otobengi Palais du Peuple. Aweza Palais nabino. Boko découvrir makambo ebele neto lobaki. Pe neto zoloba toko sala ngo pe. Kasi yango wana soke salami bien. To pesi mote mingi et pa ya Gary Ngali. Et pa ya Choupette Kabedi. Et pas il y a Fabrice Makengo. TopCP merci mingi awa tozai na studio Beraka na Katia Bandal, c'est Paris. Ezali awa studio Beraka. Na PCP mbote na bandego nanga Keran Kam et Kikina Mungulu Diaka qui sont toujours avec nous. Tokozala toujours paix et kozala kabwe. Oyonde likambo.